J'ai mangé. Merci à Faveur. Thank you to Favor. J'ai mangé les makemba. That I had plantain. Bishyakokauka. Then also fish. Salade de fruits. Then salad. Préparée par elle. Cooked by her. Elle a ramené ça à la maison. On a mangé. She brought it home and we had. Je suis très béni par elle aussi. I'm blessed by her too. J'espère que pendant les offrandes, elle va aussi passer. I hope that Pour que nous puissions adorer Dieu ensemble. Est-ce qu'on acclame pour mes amis? Praise God with her too. Makambo. Zambe na boya, olatike mo vandina bo santu. Ozinga mina bajeno, akoye mela kayo tongo pe popa. Zambe na boya, olatike mo vandina bo santu. Ozinga mina bajeno, akoye mela kayo tongo pe popa. MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Moto bande wa bolingo et ezalinga wa bino la gardienne du temple. Le mot ne ngoto beta masula ba santo et malheureusement en retard. Fallait to coach vraiment ba vidéo belé lelo. Non c'est l'effort na za mamu kuse. D'habitude to coach vidéo à 10 minutes. Et ça a 5 minutes de façon qui permet de coach ça 5 vidéos. Hein, il est 22h et à 22h presque 22h20 à tati 23h de pendant une heure d'état to coach ça 5 vidéos to 6 et ça la bien. Nene quand on est sur Abino, comment m'embrouiller en raté. Voilà le boucle la mouille dossier, voilà le bola mouille dossier. Et il y a une page Facebook. Et il y a un moment memingamp. Bah quand on le combat la polémique, bon quand on a un baco mais bon c'est un attang la bino na titre. L'ancêtre des célibataires sur terre, des célibataires sur terre. Voilà, l'ancêtre des célibataires. J'ai reçu la sœur Faveur Mokoro chez moi à la maison. Nous avons mangé la nourriture qu'elle a préparée ensemble. Oh, c'est fort, bandele loko ana. Et yango biso tozo tourna 6 ans manger la nourriture avant de manger la nourriture. Vous a tilaté, vous a vraiment battuté. Pour votre information, Faveur Mokoro kwa kene otala Moïse Mbi et Mota kene na mbalnaï. La sœur, elle est mariée. Maintenant, au là, passer Moïse Mbi a kene ye moté. Bakena kina mobali naï. Bon. Et boyo kandenge moya momo abeti lisolo ne sœur Faveur aya olambelai. Makemba. This is the way that I. This is the way that I understand. Merci à Faveur. Thank you to Favor. J'ai mangé les makemba. That I had plantain. Bishyakokauka. Then also fish. Salade de fruits. Then salad. Préparée par elle. Cooked by her. Elle a ramené ça à la maison. On a mangé. She brought it home and we had. Je suis très béni par elle aussi. I'm blessed by her too. J'espère que pendant les offrandes, elle va aussi passer. I hope that Pour que nous puissions adorer Dieu ensemble. Est-ce qu'on acclame pour mes amis? Pour bien vous allez boire vous okosa. Vous okolukuta. Bon il n'est pas ça Moïse à lobby qui est sœur Faveur roya mama kemba na mbisa okauka na salade de fruits. Faveur azayi emote Faveur azaki na mobile na ye pour na bato basala en polémique ba komi ba n'importe quoi tant n'importe quoi na Facebook boza na aider témoigner tant ba témoigner ba commentaire ezate que disongi. Alors pourquoi moi je suis venu en parler? La sœur Faveur a bêti du solo. Alors, il y a une cité Bethel, na maman, on t'a vraiment mouké. Na tcha en place ni logo. Au Faveur à Bethel solo. Donc, il y a une cité Bethel, na maman, on t'a vraiment mouké. A Bethel solo, cité Bethel est manqué. Bon, mon bino. Et ça m'a passé.
kosela nzambo bo kosela nzambo et puis tant bato ba ya koloba o te bino bolobaka kaka bino bolobaka kaka hein alobi grâce à Jésus ce matin je me sens chez moi. Je disais à mon mari que cela fait tellement longtemps que je suis pas revenu ici. Je revenais souvent ici quand j'étais petite avec ma mère et nous restions au balcon. C'était pour moi la première fois de voir le pasteur Moïse. Et puis la deuxième fois lorsqu'il nous a invités, pour moi c'est un honneur, une grâce et blablabla. Sikoyo, pour na bato ba éviter. Faveur contrat na label Silaki. Contrat na label Silaki. Et dans un label, kabo ipindenge maman etambolelaka. So boza kuna bwana droit te okende sika songolo boza na droit ya osala quoi que ce soit sans permission ya kuna. Et lelo au contraire sili bande oba bolingo ka ndenge zawa salaka. Après avoir perdre droit de naissance ke obala femme étrangère ou babotine ba pekisai. Wala muna contrat katani ba ozonga baye pa Moïse Mbiye. Et comme Robeta Masolo awa ke notanga zalaka mwana moke l'endroit lui manque. OK. Siko autant zalaka kuna pourquoi bano ina Robeta tourte. Lelo la contrat s'il allait boyo ozonga ça qui nous dit c'est pas Moïse Mbiye. Après lobby polémique yoko bima bat banu Robeta ba raconter n'importe quoi. Tant bat ba traiter bino de païens bino nyonso. Oh te bino ka critiquer bino bizaleli abasanto yangoyo basanto bato nzambe tango zala uno bano beta lisona Moïse Mbiye faveur tango zala de l'autre côté no beta lisona Moïse Mbiye lelo boyo tala Moïse Mbiye boyo tala Moïse Mbiye lelo pokuna kope vide ya maweza pasi na moni o mususu komene na niki nane oyo aloba lola Moïse Mbiye ayemba lowa Moïse Mbiye mawanga na Moïse Mbiye awuta beka koto bango nyonso ndenge moko. Allez, tant que le otika Mbiye akena ngambuna akesa be monsieur awanga ni Moïse Mbiye. Et du coup tout ça ba pagan ma omona ba obeta masolo ba ko critiquer que des païens. Na moni vidéo moko awa azo ekutu capture Yannick wana komi ni soki Nick na église ya Mike Kalambai bazo sola maamuna matoi balobi papa na mwana pona nini parce que koto yo kope vide baza so ensemble te. Allez bakia na ngambu kuna do système ya bawenge alongo pa jibake upe wera afingi kuna alongo pa wera ke pa jibe afingi kuna eza ndenge moko to benga ngobongo faveur tanga zala na label ano masona Mbiye tatila ochama kolote lelo la kope sila le kuna yo lamba makemba na mbisa kokauka na ba salade de fruits Nick tanga zala ko to papa se Moïse Mbiye imite nyonso ya Mbiye na koloba na koyemba alongwa ke lelo ko tawanga ni Mbiye ni na ibanze mona yete na loba neti yete na yemba neti yete ato wangani ezo funda kaki no ukopia ye c'est ça. Et il faut que des païens des païens et ça passe et ça m'a toujours c'est mais ça fait mal et du coup bapaga nous bazui babani ko critiquer babani ko lobela yango bato nzambe bana nzambe bozote ya bato nini exemple nini bozola kisa barando kasi na bonzambe baklana baklik batokoto na batokuna bayoka na te so mutokoto babeba ni to mwa kokoso alongwe akena ngambu kuna diku afingi ngambo et amawa et ça c'est vraiment mawable ce que vous faites batonzambe c'est vraiment mawable. Allez alongwe kuna kope sili contre sili aye koto wamba makemba na biso okaoka na ba salade de fruits à la beti lisola bo mwana to bana koyana mama na biso obeta lisola bo mwana te ke patient bato nzambe que Dieu nous aide les amants quel ibene
Kiadi Kibene. Nalobana za mulaide. Melo wana koloba na ba Kristo na ba santo produisez le fruit digne de la repentance. Na logique place ba division ezali mwana nzamba vandaka te. OK côté moto pe ba bengisi yo côté moko ba produire yo. To pe bo travailler ensemble. Eta mwana nzambe bo sala wana ninga bo nzambe. So ekomi ya ba ote ozana droit okende bisika boete pendant que kuna pe ka ba osambela nzambe. Te to liko mona o place boete te ozana droit te boye. Kuna soki to yoki to soki to moni. Mwana nzambe rovanda ba bisika ya motindo wana te. Et ceux qui procurent la paix, dit la Bible, ils seront appelés fils de Dieu. Bisiko kimi ezate. To bato ba koluka kimi ate. Bonzambe mote ezawana. Bonzambe mote ezawana. Tozo te ya kaka maloba na nzambe. Mais bato mususu o ba comprendre na bango ni les écritures comme dit la Bible ni la puissance de Dieu. Ba rezo on a forme ya jugement. Vous savez c'est quoi le jugement? Ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés. Ba kolobela mambo zo honorer nzambe te zo honorer corps de Christ te. Ezo honorer kombo Yesu te. Ne bato o baza censé honorer kombo nzambe bazo sala. Et du coup tozo rappeler bango kaka que c'est pas ce que la Bible dit. J'ai mangé. Merci à Faveur. Thank you to Favor. J'ai mangé les makemba. That I had plantain, Bishako kauka. then also fish, Salade de fruits then salad, préparée par elle. cooked by her. Elle a ramené ça à la maison. On a mangé. She brought it home and we had. Je suis très béni par elle aussi. I'm blessed by her too. J'espère que pendant les offrandes, elle va aussi passer I hope pour that que good. nous puissions adorer Dieu ensemble. Est-ce qu'on acclame pour mes amis? Praise God with her too. Makambo. mokili oyo namoni te, natangi na histoire ya monde namoni te, naluki nayemba pete toze po passer. Seigneur, je n'ai pas pris non plus entendu parler. Oya kokalala yo Yesu. Même na domaine ya sorcellerie nationale, atana oyo ya international. Papa na yo kisangwa banzamba mokili yo, mopota kufa se kwa lokola yo Yesu. Nanya voyage a lokola yo, Kanyangwa koka nino ya nzambe, unima somo ya ekusu konanga, okufose kwa kwe ozali nzambe Yesu. Nzambe moneno kitana se, Olata nzoto po yo bikisanga, okitana se pozwe sikananga, ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu. ozali Nzambe onkote ya okani na yo, ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu. Ozali Nzambe onkote ya okani na yo, ozali Nzambe obongwani te Yesu, Yesu.
bosantu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali kondi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evangelo na yo yawe mabele enyatelo na yo ozali nzambe ozali nzambe ozali nzambe mokote lokola yo nzambe na ngoya olatike mo vandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyemelaka yo ntongo mpe papa Maintenant tu m'as rendu intouchable, maintenant tu m'as rendu invincible. Aliwana yo to komine la santu, lise kwana yo to komine balongi. nzambe na ngoya olatike mo vandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyemelaka yo ntongo mpe pokwa nzambe na ngoya olatike mo vandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyemelaka yo ntongo mpe pokwa Autrefois ngai nazalaki binzo ndoki akolianga lolenga lingi mes personnes sont dans ces métamorphosés osimingo sangwe maladi na miso olengo bebi naza toxique grâce à lui. Bien-aimé, alléluia. ezali na tata moko azalaki nzambe ntango akufi badepsine balobi keno akosekwa mpo nzambe bakristo basekwa alors mpo bafasilite lisekwa na ye bakunda ye motu libanda mpo ntango akolamuka abimaki elingala moko me komi nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa motu ya nzambe na bango yango bien-aimé bato wana bakoma oyo biso toliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu me soki bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona kolinga sele mpo na nga na yo jésus